Peut-être comprendre ma lobby. T'as la histoire et stade de martyr. L'échec est nani. Non, il y a l'échec. Il y a martyr. Ils ont fallu pour pas faire rigoler. Héritier Watanabe depuis Félix Oisé. Ah bon, yo tu connais le PPT. Au bout ça il fallait pour pas. Muto abeta ni stade de martyr. Oya la libiso na sima après faire rigoler. Et dans les konabiso Fanny Poupa. Après les chèques. Oh, il y a les chèques. Et là, héritier. Le chèque Lolo. Oh, babaki na Lolo. Na le chèque Ignoro. Na le chèque Ngongo. Wanande waze kwa pena tente. Na profil le balo baraboy. Soko moni mukolo. Akomo longo na bilamba na miso bana mike. C'est que mukolo wana mutu et ça asu. Na ibisa bino après ko beta concert ya waze kwa marti. OK c'est que panza. Kutayila biso etotini na mboko eza Fali Poupa. Na Congo ayana wa ba 2003 boye fezala et puis so mutasalo totini yoka ndenga lobabi nazali etotini na ngai yoyo pona ba faux chanteur ba oyo bazalaka na posa ba yemba me ba yebi ko yemba te ba oyo ba yemba ka ba demi-ton ba oyo ba vona bango esila bazana ngingi nazotekela ngo be bango siko yebisanga nana somba papa wemba somba. Même il vient à biso Koffi Olomide, ayemba ka voix arrière, asomba. Ayemba voix nini? Arrière. Arrière c'est-à-dire. Quand tu vas ayemba ka simate, ba voix bimi mikolo, yeba ngote. Voix arrière, ayemba ali kamba bu fait hériter. Wana nzombi wana mikombo ntu. Ba voix. Voilà. Ba yemba ngo. Wa. Ba benga ba voix arrière. Ba voix. C'est déjà. Biso yele kutu ba cheki ya lobite ya na kokate akebeta ne libanda. Na libanda abeti na 16 personnes. Abeti na 16 personnes. Bache awa lita bembo abeta atondisa te. Lita bembo mwana abeta atondisa te. Madilu système abeta atondisa te. Vieux boloké abeta atondisa te. Boloké. Vieux boloké. OK c'est moko za na kini babenga ngo AJBC matraque. Oh babina ka danse kazaka na koba mosokoto mbula babeta batondisa te nani oketse moko be onzanza noa etondwa onzungwa ya la traité onzungwa etondisa te Jet set Jésus de Nia waze ba babeta hier waze kwa zo bima les chèques partout donc dans biso to kobeta to tie zu les chèques niero donc ya za ka les chèques na ba niero na ye abima les chèques pamba te amakisaka ba niero omoni ndenga sali nzoka tonga kane batu mukolo bongo kotonga atonga ka héritier alobaka ka héritier ndenga zawana mbongo azwaka pa ba député ba tramfunyake babetake biloko nzungu ntadi na sima babetake biloko nzungu ntadi ozokompa nzungu ntadi kusama tendele te babetake yango na sima sikoyo l'échec ya bongo ubie ye moko héritier place azali oyebiso otya efarafara na fere akoboya na ye eza na bakananga kuna te awa eza te pa ya bazotre la kadidufiriliko yango oyo mboka sikoyo ya biso kabambo teko kababo bi kabobo kababo ungadika kitunga kekete bwe wana utilisi mboka na biso kama mu vérité ngisu maoma kunkamba kana mi final malwa sentiment lolendo to bandango bi kabobo kabambo teko kabambo ungadika kitunga kekete bwe kekete bwe lobby batu bayate obanda bango mabe invitation pour la ardoise mais avec divin ba invitation en bois netika kabasali ya mona Joseph tata moboko ya grand menuisier ba invitation en carton na ba fololo nango jardin de Dieu invitation ya boy bango ya mukolo fait tilata mabe maison divine a bosali binote a tcheli binope promotion ngolé ya pamba maison divine bali ngamboka boité. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congolais solo. Bonjour à tous.
tous ceux qui nous suivent à ce net moment sur votre chaîne Congo et c'est officiel plus télévision. C'est lors de votre émission Clégie Moto, Clégie Show. On va partager le show avec vous. Nous sommes déjà à Mwanda, là où le concert va se dérouler. Il y a Papa Hervé. Na simana si bomo na ben streama bomo na makambu nyo surtout oh ezolega awa donc Papa Hervé va tokisa awa va indisa awa dans peu de temps Papa Hervé aussi à la carnaval. Nous sommes ici déjà pour nous poser la Papa Hervé. C'est comme ça je suis là avec Garçon Plaisir Moutamakambu et puis na analyser. Je sais pas si Garçon Plaisir a déjà entré naé. Garçon Plaisir. Bonjour. Bonjour Clégie Show. Boni wa sango ya mwanda. Moto tarike ngangu na pesi ba moto ya mwanda nyoso tu awa eza pété. So moni biso to yaki déjà bien avant. Type d'avance to yaki na frère nanga analyseur to yaki awa mboka eza ya roinda na ndenga ko sakana te. Ko bato ba yaki awa za bato makambu ya niveau likolo. To mon espace eza munene ko tsango peut-être $10 bato ba kota na mbongo eza ba venture te. Espace lobby on comprendre tant au quota lobby mo mona mage espace ezamuki obikamu so faire rigola au sa lobby ozolo ba mbaso na so la no ka pembe na so bikamu so faire rigola au sa lobby na kata salo parce que beta na ba salo mais ce que lobby ba comprendre ba réalité que moyembe na salo différence dineza ba beta na ndenge faire rigola juste de nuance ba beta ba différence c'est vraiment belé na rolo ba lo ba trop te no cha makele les arnelo roté na kati donc to beta concert après on a ce que to so la bien ta concert après on a tout sur la carte ba surprise des années surprise belé pe mikolo to comme système chaque production to beta déjà to comme ko annoncer quelques chansons il y a deuxième volume il y a album na biso Dynasty album des albums vraiment les lots partout monde entier bazar aux la peau tout so ba album mais ba to la monter mais deuxième volume il y a Dynasty tout le monde entier bazar aux la vraiment la minute et aux ala camp c'est pour bientôt tournée américaine tournée américaine mon temps to kendaki équipe to kendaki na bango faire gola na bolingo azaka nango tant to yé habiter nde to zonga boye turo fona bakisamo muto na bakisamo muto c'est ça to zonga to kena bango lisusu jamais okende kaka ndenge bakisamo lisusu équipe so monique et ça là il mo bongo pe na calendrier na biso auto yaki nango to vraiment na ba production et belé so to sisika ba production to zo beta oyo après wana le to kena biso na mboka oncle Sam songi lisusu na mboka oncle Sam le 25 novembre vous en en Côte d'Ivoire. Le 25 novembre, tu es en Côte d'Ivoire, dans la salle Sofitel. Je vous annonce déjà Congo et Semo, biso to zala. Donc bo zala. Mais ba moni biso lolo na mwanda te ko accompagner Papa Hervé, nenge pe to zala. Donc le 25 novembre, nous serons là. To zala wana ka no moni wa concert VIP. Na Côte d'Ivoire to zala wana ndo moni nga to. Yango ko mona concert wana na Côte d'Ivoire nazo bengisa bana tout ya poto. Oto balingaka faire rigola pal Zouria. Ya mukolo phénomène boya vraiment ébélé boya ko la bonne musique pour ndeka na lo ba mikolo chaque production to beta déjà to komi ko annoncer quelques chansons il y a deuxième volume de album na biso Dynasty donc bon c'est là vraiment na kati wana mais déjà lobby na kata mwanda bozo quelques chansons il y a album na biso déjà lobby to zo quelques lobby bozo yango. Donc, so il faut promettre bana mwanda lo mo promettre ba on sur le concert avant to kota na maramususu. Ouais bana mwanda vraiment on va promettre bino lobby vraiment boya ko vraiment musique. Donc cette fois-ci moyembi nde aye na kati ya mwanda. Donc lobby boyoka moyembi. Il paraît que faire est raté hein. Ya wa nerité watanabe. Solanga mamna biso papa mamno solala ngai. Ngana mutaba aja likolo fo tala mambo solala nga solala mambo ya biso. Otangela mamba batute ngana yoro ba mamna biso. Tika chano chapeau boy bato ba tala ngai na chepe na chapeau boy po ba me un peu ko comprendre ne makambo zo kendele hein pour ni fois sur la ramamna bino parce que ngana za image valable ya faire rigola ngana za na temps rotanga ba komba batute mutu na mutu famille lukela makamna ndenge na ye biso temps na le mission est-ce que ngana oluka succès na koma mutu mongo ngana ga c'est que bigana ba na za déjà pembeni ya faire rigola et ça parce que nani na koluka na diembela ye na diembela nani te yebisanga bato ti ba mona ngai ti na partout bisika na tambola bato tu ba yebike
oyo aza molobeli ya faire rigola parce qu'on a rediembela nani po pesanga nini te ba on naza na makambo balobi déjà que bo fara raté te fara banani banani la team wata banga beta balinga ba beta awa wale nef ba pousser mon lobby bino ba journaliste bo bata polémique mais na mambona te na mambona te mais ce qu'on a mis ngana lobby yoka ngana epsa yo hein na minute yo mwanda mobimbe za mobiliser ba yebike concert lobby za kaka moko faire rigola obetana trading yala donc toza na yala trading awa wa lobby mwanda mombe yebike muta obeta lobby samedi awa eza faire rigola donc masolo au solo yango. Ah ok. Rapidement tu as pu analyser. Je sais pas Awachi Basuke derrière les caméras. Analyseur. Ya repesa makambu abo okende. Osala mamna yo. Ya concert. Analyseur. Bonjour. Tout le monde a la carte à Mwanda. La carte à Mwanda d'être bagi dégâts matériels. Si joli. Avant tout le ba mikolo tozana Guillaume. Guillaume tozoloba. Bi kabobo, kabambo teko. Kabambo, bi kabobo, kabambo. Unga dika kitunga. Kekete bwe ma. Wa bilona msa Guillaume. Wala utilisi. Wala mboko na biso. Utilisi. Mandela biso yango. Kamba mu vérité ngisu maoma kunkamba kana mi vinano malwa sentiment lolendo to bandango bi kabobo kabambo teko kabambo unga dika kitu kekete bwe ma kekete bwe lobby journal lobby samedi dans le système niata muninga senga pardon kana katastadi soko niati muninga sengi pardon pour rater pe fara yo yebite makambolinga eleka fara na lobby batutu ba yebi concert za faire rigola pesa biso tanabi palanga beta ya beta tazo beta kuna ezalaki les 9 fara face à face bon aya kaka soka ko yaya ba yaya ba yogi soni soki yepa ko ya aya kaka soka ko yaya fera boya kaka yo sikotango yo moko mona penaka yeso bachaki papa na école ou bien à Kelasi, ceux qui sont déjà les premiers de la classe, ils déjà à 85%. L'échec de la classe, ils à 35%. À tabac école Moussous. Arubimaniga premier, l'échec a été l'échec. L'échec a été l'échec. Le yaza l'échec. Peut-être que comprendre le makamana lobby, t'as la histoire et stade de Marty. L'échec inani. Non, il y a l'échec. Yo yebi l'échec but babetina martyr ils a fallu pour pas faire rigola héritier otana be Félix Oisé quoi. Ah bon yo siko lingina lo ba permettre obosani pe fallu pour pas papa toi fula batute na minute dynastie zo bimakala trop. Na lobia. C'est important. Muto abeta ni stade de martyr oya landi biso na sima après faire rigola ezande kona biso Fanny Poupa. Après les chèques oyo aza l'échec ezalaki héritier le chèque lolo oyo babakisi na lolo na le chèque ignoro na le chèque ngongo wana nde wazekwa mpenza tente na prophète balobaka boye soki omoni mokolo akomolongola bilamba na miso ya bana mike seke mokolo wana mutu eyesala suti nayebisaki bino après kobeta concert ya wazekwa ya marti okeseke epanzana omoni ndenge asali nzoka atongaka ne bato mokolo bongo kotonga atongaka héritier alobaka héritier ndenge aza wana mbongo azwaka mpa badepute batramfunyake babetake biloko nzungu ntadi na nsima babetake biloko nzungu ntadi ozokomprendre nzungu ntadi kusa matendele te babetake yango na nsima sikoyo l'échec ya bongo ou bien ye moko héritier place azali oye biso tia fara na fere akoboya na ye ata producteur opesi alinga te yango ala pousse les 10 nalobi apusa les 10 ita kolinga te ezalaki système afentaka baraka boma se fere gola tozoyi biso boma mobimba na Congo na Kin mutu aleki fere na bafanatiki neti na boma aza te awa eza di kamba mu verité ngisu maoma kunkamba te mpo bahéritien kuna eza na bakananga kuna te awa eza te pa ya bazotre la kadidufulidiko yango oyo mboka sikoyo ya biso rapidement po toshite na bino toshite déjà na bino po tozwa bandeko mosusu tobatala pene bainstrument eza déjà kozala installé awa c'est confirmé que tozana yala trading pofolobaka yala trading emela bamusicien ebele awa biso eye kutu batiaki ya alobi te awa na okoka te akebeta ne libanda na libanda abeti na 16 personnes akei abeti na 16 personnes batie
awa lita bembo abetawa atondisa te sala mwana betawa atondisa te madilu système abetawa atondisa te vieux boloke abetawa atondisa te vieux boloke okese moko ezalaka na kini babenga yango AJBC matraque oyo babinaka danse kazaka na koba mosokoto mbula babetawa batondisa te nani okese moko babenga nzanza nowa nzungwa ya la tradingo nowa etondisa te Jet set Jésus de Nias. Ah, hier, oiseau, il l'échec partout. Donc, dans biso to robeta, to tient sous l'échec niero. Donc, il y a zaka l'échec, na ba niero naie. Abima l'échec pas mbaté ba saka ba niero. OK, rapidement to comme dans Suka, na éviter ce qui actualité oblige et c'est une photo sur lango. To comme affaire Gauthier Sey. To mona makamozo kende mbilinga malobaki vérité. Yo tant que gaulois. Ngolo bani sur l'affaire. Omoni c'est la première fois na monde penga na répéter Gauthier zaye mokote mutaila biso etotini na mboko eza fali pupa na Congo aya na ba 2003 boye fezala et puis su mutasalo totini yoka ndenga lobabi na sali etotini na ngai yoyo pona ba faux chanteur ba oyo bazalaka na posa ba yemba me ba yebi ko yemba te ba oyo ba yemba ka ba demi ton ba oyo ba vona bango esila bazana ngenge nazo tekela ngo be bango siko yebisanga nana sombango papa wemba sombango même il vient à biso Koffi Olomide ayemba ka voix arrière asombango ayemba voix nini arrière c'est-à-dire kasi bato bayemba ka simate ba voix bimi mikolo yeba ngote voix arrière bayemba adi kamba bu vérité wana nzombi wana minkamba ntu ba voix wana bayemba ngote wa babenga ba voix arrière Koffi Olomide mba la voix arrière mais yopo zalala banzembo no banda ko sala na pesa ka banzembo ti lelo na pesa kana bakri ngana sala ka banzembo éducation oyo pesi banzembo mutasuka na pesi banzembo na pesa kinani onani wa mulayi oneti wa mulayi neti milayi lo wa moko kaka moko musicien za muluya nani la coste yo pesa la na pesi mo coste na pesi la coste yo yamba la coste tuna ye na pesi ba champ ye mutasuka ntasuka oyo pesi ba champ na simbi ba set and play oyoka ba champ oyoka na générique je sais qu'avandi ngamutu na cheba idée ngam na za directeur papa ozosolana c'est le PC conseil ni pour na vidéo tout utala mi vidéo na robeta te makamba lukuta ba monter robeta ba masola lukuta te za yete yala na ba poili awate mutu wana na ba poili masola vidéo bwaka isa sedenti omoni eloko mo ngana tanga bato na komoni waze kwa azaka musicien taza parolier na courage ndenge biso to sala ka confusion na ba chinois biso ka sa ba chinois nyoso ba karateka ba chinois pe ba congolais nyoso ba musicien yango moni ba waze kwa babima ba tebele babima ba fo ba musicien babima yango fo musicien soit pas waze kwa bimana o baze belete deuxième boy ça fo musicien deuxième boy tantini Rita ye pe aza faux musicien Tinirita adana ba jare ba papimba fo ba bimisa bina kotazo dansa ba pombo moni kotazo et beta monde mobimba bato baninga me awumela te siri ba usage unique faire sala ka banzembo ba usage unique te amonte kankela na muta bimisa sheria komambe ya mbeya awumela te ba faux musique bato chance à bouchon tiko ndeko na biso pe oyo chef ba wangila azana rawana ya ba chance à bouchon donc atikana na ba 2 ans ndam na ibsaka bato na bibi na filet oza na chance mais musique ozo beta esengake ba mikolo baya ba pesa yo po achaki tembe abeti lelo azala pina kitunga dansi mo bimiko mayeno kitunga mayeno chaussette yango yo bakoti yango na ba danse wana musique esili musique soko profiter okomi profiter o sangisa ba mikolo omoni lelo awa papa wemba tanga komaki grand azui ba musicien ba grand maître ba Maika Munanga ba garçon plaisir obimine mission vraiment ba to danser bango nyonso bazui bango eza ngana okelo bana micro na osala publicité bo continuer na garçon plaisir tozali déjà pona yo concert obengi baba fan tu a fait rigolo concert eza redivision si tosala déjà concert c'est silio bino bokotala lobby de redivision biso toza bandoki ndenge bobenga nga mutabakisi sina monaki jise katanga makayamanchi alobaki pentacle alobaki pe déjà nani suna bosani nani mushiri bara coffre fort ya mbongo coffre fort $, mushiri bara
muchiribara soka bambi ombongo obukani oke hôpital nde bayembelaka ye muchiribara nzamba pambola yo na pesa bamote bongo bongo bosani te nani matadi kibala lisusu bongo David matadi kibala pesa bambote ebele le roi obosani te JC Katanga makaya manchi champion de JC Katanga wana pangi soko betango katelanga kota JC Katanga na bwakela ye po omonaka evre sara na sibana mwanda baya ndenge tozali tobi tozana système afentaka baraka baya na yala trading yala trading ezana nka na prince oye soki na pesi yo jeton na zana ngo okufuta billet 5000 soki ozwi jeton nga na zana ngo to okufuta billet 8000 boya bana mwanda obotaka te obalaka te mabala même pas olinga kofuta banyongo te même bazana nyongo no bafutaka te yaka Yesu Kristo mama na ye kombo Maria feregola mama na ye Maria feregola Yesu Kristo nzambe likolo feregola Jésus de nuance donc akopesa bino ba nuance na ndenge ya botutu nyonso elongo na nzoto na bino ezana ba concert muso ebeta makaba ba leader akoya ayaka te me na minute oye biso yebi ke fera zawa si ayaki me abombani si ça m'a fait ta baraka biso to uti pas zoé kuna na ni hotel pour nous vérifier na comité na lobby ya zana azaka muta simple za muta ya charisme te akova ni hotel moko simple avant une place moko simple yo yeb zela na ebiso vous allez petit inter de moi ba ebiso na komirate ata na hotel à 3000 avant azane boyete musique oyebi to zaka boy tango zo vimba boy obosani oya boy musique ba ebi ayebite azo vimba boy abosani alatela mabana basi et puis danse nini yo binaka yo mukolo bona basi danse nini zaka awati bas zelanga image awati bas danse nini zaka danse wana papa obina ona ni ya semek mi fobi na pena bizorobi ona ni to bizorobi ya bagori ya bagori bagori papa ici déjà to ici dans la lycée je sais pas si garçon président ko ça déjà retour yene to zalena a ticket place pande kona e golois yaza Molobeli numéro 1 il a fait rigoler à niveau ya TV na niveau etali télé garçon plaisir déjà to OK déjà comme na suka nayo je sais pas ba dédicace nayo rapidement ouais ba dédicace na vraiment na pesina no mbote vraiment na bana tout ya mwanda na ndenge ba mbiso vraiment kitoko na kati ya mwanda donc na remercier vraiment bana tout ya mwanda na remercier bana Angola partout monde entier tout vraiment baza toujours na biso là vraiment pour nos succès Nathalie vraiment na pesi mbote pa ya venanga Willy Moucheni le véritable code mondial c'est Nathalie na moni Blaise sans microbe oh lelo ache bateau na ye nzela ya soyo Angola soyo donc soyo ke Angola Blaise sam ezo ya pe ezo katsa batu awa achango fele ezo katsa batu zera bango awa na kati ya mwanda pour na concert ya faire rigola so Nathalie lisusu na moni Igelombo l'homme du moment donc il pas singa garçon plaisir il a sombi déjà plus de 150 billets pour na bana ya mwanda 150 billets pour na bana mwanda donc na pesi ba vina ngaba Bruno Lubika mbongo ya popo mbongo sika Bruno Lubika na pesi ba mbote bele donc na pesi ba mbote ba donc garçon plaisir yo mutamaka mutana mwanda rendez-vous zaraka lobi to kutana bisu nestu déjà c'est nous le sili dimanche de ozoni tenga na sana no na ozonga tamsu ba lundi mardi na ozonga déjà nous sommes à la fin lobi to kutana to na système aniata muninga senga pardon tozala obligé toyeli yango le foot ba bien to longo ba kishasa to yawa pona yango donc nous sommes obligés ozala mais na sanga mo na Liverpool ya opesa mo tsaka ndenge sala tsaka par rapport l'hiver je sais pas si on a retiré micro pour na opesa Liverpool to pesa la moke Liverpool ouais naïba na peso mbote na le bon ngala français ailleurs ya donc na bité so ba yamba muta uti kishasa ayo kabisa mwanda ouais début de kota na mwanda to yabi ye biso ko ndole kana na banzela te biso ko matadi biso ko mboma yesa ngaya leki yesi ko ne moni boye ngana yambi ngana ko mona mwanda danger vers dans mwanda les choses dans la guide déjà na sala guide l'équipe d'avance to guide bien avant na analyser simlo mayala masé quoi ça simlo mayala niveau ya swaga goloa sola pona bana mwanda en tout cas eza makamba wenge o tolo beleza makamba wenge
yazali troisième fils na kata wenga après ve na biso chone papa chéri to bosani ba VT to longo VT mais moi na wana waza leader na bango tout ezali papa nous sommes en direct JC Katanga Makayamanti champion de Boma Makayamanti JC Katanga tout monde na lelo JC Katanga te boaka JC Katanga Makayamanti champion de Boma voilà twana yango to nous sommes en direct mon frère c'est ça message na en tout cas to ben siba na monde nyonso boza satisfait en tout cas baya trop ba vrai job ba lire ba bengi bandeko na Angola soyo kabinda chamfumu mwanda village en tout cas baya to se retrouver lobby na kata la trading na ebi que papa Hervé to yoka la bonne musique baya to ya mwanda ba vrai chéri en tout cas ba petit sa ville de tissé mandika la patronne maman ya ba leader tout ya basino sa ville en tout cas lobby to mona na bandeko na tout tozala déjà bomoko lobby tozala biso tout en tout cas papa Hervé to yoka la bonne musique to rataki stade de Marty to na intérieur en tout cas tozi occasion ya koyoka yango en live boya en tout cas boya to se retrouver lobby eza ko yinda ta que semble maya la chiffre d'affaires et le capi de mwanda ngamoko na lobeli yango en tout cas venez OK merci c'est bon merci mon frère déjà to comme na biso presque na suka émission na ndeko na ngai yemoto lobela bagolo yende mutu aza paré bato bayambi biso moni toye bien OK toye bien premièrement ça na nini toye bien yo tout ça notre deuxième émission na c'est là prête ah ouais on se lit bien